Nga nga na célibataire. Na ba wana fanya la mwinga boye mutu mwa bio bazokoma welela biso. Ti déjà. Oza mpe dépassé. Somba kwanga. Somba 4 kwanga. Oyo oyo apemi tolinga wana. Est-ce que soso nga musu fait bol? Mais toi ba mabe ya. Zina ke match de poulet. Na ye ba jour tozalaki pa ba pa ba ba moko boye. Eh nga na komi kaka. Mami mikudu ya kimi bango. Eh. Eh azalaki mami mikudu ya kimi. Oyo tozalaki bana na bango wana. Jeunesse nyonso ya pembeni na nga. Sakina no abengisi wana. Babebi ya mokolo aza na kasha lipeka. Ah, ana nini? Sakina nde apesi position kuna. Eh. Wata pe alekisi. Mais tantine pa se mabe. Leketchou, oza na mousse? Na temps normal tantine ifaki amema Vincent na esaki. Mousse. Vincent. Yango lowana na papa chini. Leketchou, mousse yango ezali. Leketchou. Mousse yango ezali. Mousse. Oza mwasi na kala l'autre. Ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na gare du Nord? Bon, tout justement, zwa metro ligne 4 kita na Marcadet Poissonnier, bandaka komata neti ozoya Chateau Rouge. Mpo yango awa toza eza entre Marcadet Poissonnier na metro Chateau Rouge. Banda komata en face ya magasin Carrefour Market, en face batalana okomona drapeau ya rdc Congo, okomona awa toza eza kaka wana. Sala rapide, nazozela yo franco na bango Gianni Fay, eloko eleki libumu eza te, nazozela yo atuta atuta toko tout à l'heure. Manicole. Bonjour. Bonjour. Manicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, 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 tokomi awa. Mais là, on a seulement bonheur. Oui, tokomi awa na Château Rouge awa na face ya Carrefour banda kala oyebi te toza na presque un mois awa. Nga mna benga ministère ya ya yewa. Pona soma pa basiranke. Est-ce que no yaka yaka biloko awa toza et comme sikodo en gros en détail. Yango na ye. Awa voilà, awa toza awa toteka ya en gros et en détail exotique awa toza donc soki ozwi ba soki oye awa prix na biso eza na se koleka ba exotique tout awa na Château Rouge. Donc toteka vente en gros et en détail. Soki osombi meme carton moko toteka kaka na ndenge ya gros. Donc ba prix oyo eza awa rien à dire. Donc ba écart ba écart ya molayi soki toteka biloko ya mboka biloko ya bien ya bio. Tina ye awa napekisa mbongo na bapaya. Osalaki erreur nga nakoma kaka awa na zando ya monene awa te Thomson 5 kilo 13,90 non oh ngolo 5 kilo 13,90 mama mama malangwa capitaine normal makayabu oyo ambassade oyo pembe oyo pembe bongo pondu oyo ya kin pondu oyo ya kin Siboule na 5 euros. Omona wa? Fanatique nyao. Omona wa? Na ye libela awa. Ngai ngai 2 euros, bite kute 2 euros, fumbwa. Carton fumbwa na 10 euros. Oh. C'est du jamais vu. Yango nde makambo fait. Donc ça la katikati entre Marcadier, Château Rouge, en face ya Carrefour Market. Okomona drapeau ya Congo RDC. Eloko makasi. Bongo nzambe mpe namoni wana. Bevida. Ezalaki ndenge. Ezalaki ndenge. Mon frère. Tala ba prix. Komiki soko nayaka na donc na koti awa. Omela ngai. Congo foke liboso tolia biloko ya mboka na biso moko. Et puis totie drapeau, batie drapeau libanda wana. Drapeau ya Congo. Bambisi neti oyo. Ekomisa mai ya mboka. Ya mai ya Congo. Bauti ba province, bauti ba mboka mosusu. Boya ko s'approvisionner po ba prix yango oyo. Tala ndako yango oyo. Yango oyo. Awa toza. Omonaka drapeau libanda. Maxi Bio Café. Yango. Akone pas demande. Hémorroïde. Hémorroïde. Oya. Diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Kobomba te mpo ozalaka kaka yo moko. Expliquer moninga so aza na problème na couple, expliquer mama te eloko ezobomisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio cafe ekosala biso nzoto elengi, tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi bio, Maxi bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey, la mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Hey, Tracy Mbelenga pro. Kata. Pembe mibale, eh? Mbangu mibale moko sikoyo moko nsima. Sotabata mabulu. Abiri yo oza okipe to célibataire? Nga nga na célibataire. Na ba wana vanya la mwika boye mutu mwa bio bazoko mo welela biso. La ti déjà. Akete yo. Oza pe dépassé. Somba kwanga. Somba 4 kwanga. Oyo oyo pemi tolinga wana. Est-ce que bike soso nga musu fait bol? Eyeza ngo ndenge na. Chez Flore kaka. Ezaka emporté. Ya bango welela biso. Lokola sele mangaya. Mokonzi ya Turquie zela nani oyo ataka makambo boye. Visa koya boye ozwi ozwi visa te. Ata zita tikali kolala na mwasi. Tala sele mangaya. Nalala na mwasi nolala na avion poni. Te nzoto ya mwasi na avion. Nga avion. Ah. Nga nalala na basi ti la baronne. La baronne. Janvier. Oyebi ke ba Lydia Kapajika, oyo bino botyaka Delpino ti liboso abesi na bino kokoloba te bamisu to bando osimbana na banzoto. Janvier so ya na mwasi. Eh, nga na Janvier olinga déjà. Wali azela. Olinga. Janvier moto akenda boîte. Mwasi asala Janvier avance. Eza na nini? Quel figurant. Nayebisa yo ana Janvier kabo na boîte. Eh. Eza. Aza to aza te. Eza. Janvier idée na eyaka nini nde fiana aya ye moko te. Ah, c'est au Abano nini era ye. Aloba nini? Expliquer nga na interpréter na anglais. Lekisa nga. Est-ce que aza nango? Aza nini? Eza. Eloko ya lende la zolo sasa nga na mobali nga na tata. Wa wa wa. Mama yanga alipe bitanda. Ya bokundu bwa Eh, mais timba basi nyonso balingaka lendele. Banga na torte. Edendaka sabasi. Jour alendele aye tosala misanga mpe lendele lelo nga na omona. Nayoki to. Omona kaka. Akomoza ya bakabambi. Eh, bana ana raison. Omoni alendele minso mise moko aza na succès yango tia ona alinga fia internet alendele atia afia na litoyi donc baosiso carrière alendele aobotolo mwasi ezo donc aosopo na seconde. Maosala makambo alendele. Anga na raison yango alata bretelle ceinture te omoni esa ti bretelle so oseleka bretelle bodonke omoni. Il est trop sensible, il est trop sensible. Il est trop sensible. Balobi mpona inane tobengisa 10 journaliste osali daya liste. Mais ba basi babe bakakani olangi bato baleti ntongo. Po alende aza mpe bogard. Ale basote na nzoto boga azali ya boga lisusu. Ana mole. Ah, bo mole. Ana mole. Janvier kutana na mole tala na basi na na hotel 11. Mais ye azali mpe ya bogard. Yala sekala kaka. Janvier na alendele alendele oleka donc na moto asala bakotya bango bongo ya moto ya malembe mpe nanomisa o biloko. J'avais biso elongo ya bana américain. Alekte na Cape Town bakuna nga yango. Nabi te na prince. Bakuna na Cape Town. C'est la Cape Town. Yango ma on a bete leke tu pentacle na meshe Karine Mokonzi buara goshi. Mais tu sais nzola mona nde caleçon na ye. Caleçon kisi nzo tala munene bia ko vivre ndenge nini. Bilamba te kaka caleçon. Bakisi. Babiloko nyonso manike mpo alala jour wana mate kisi deja yango oyo alalela. Eza mibale na boyi bisaka echantillon mpo nalakisa yo mpo alala te mpo kogangela bato na boyi. Nde deja olala boye ye kosomba ekuta elamba te. Kosomba elamba te mpo akoleka mama na pongi. Ofini ye deja. Yoka sikoyo so caleçon yango ezokota te bokotya huile d'olive eglisse. Eglisse. Awa ya mpembe. Fufu ozape kaka kwanga. Te. Servir biso. Bonga meme oserva. C'est chez toi. Ane boga mais a pour ma miss. Eh ya la pour la fille Te janvier te janvier sablaka boga. Aleki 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 ba journaliste ebele na oleki na mati talaka balinga bakenda osimba kisi ya basi nzela moko bakenda kosimba bakisi ya basi nzela moko yango omoni basi baboyi bango nyonso tu mpe ka nzela moko nini yango kolesa wana basala plastique bopiaka sala mbele c'est quoi ça Jonathan, sambele eza. Eza likolo. Jonathan piaka sambele. Wana otia mbele na français basenga nde. Abiri mpende. Epo ya lembola to lipambo. Po basala na kwanga. Tele ne muta fuku alala mwasi chaque jour. Ah, te tika makambo oloba na leke tu. Te tika makambo wana te. Mwasi ya mwachewe balala balala. Ah, pesa na bis te. Malembola. Somonika mutu na mutu lokola omona nga na ya ni dembo seke mwasi na ngai. Babiri mobali na nga. Kasi te bato bakolobaka bongo ti. Leke tu. Leke tu liboko na okende yango. Ti jour mosusu boyo olobaki ono rena biri akoma obima na na wadon. Na wadon. Maboko asosongo eza combien nzambe? Ezali. Combien? Club. Namona wana idea te. Yango mpe yango. Namoni. Fufu yo moto olambi yango to ndenge. C'est lolo. C'est lolo. Kwanga aza boye ndenge. We légume vert. Eh, légume vert c'est en Tiela bango légume vert nani biloko basoso abira lia na yango te nga na omema yango. Tika nini, pesa nini. Balutu eza te. Un peu de cuillère, hein. Pour ça. Tu veux la chupin? Janvier milielaka mpo lona ndako na olamba. Lelo pire. Wana bidika asepeli mpo aliaka basoso yango azwi ne janvier nazwi na leketu na ma mission na nsima na soso ye na nani bibi bobomba etwa bula fufu na ndenge ya mamisi bibi baji baobelela nasekomoneka na ndenge ya mamisi jibe ona koko yokomisi jibe jibe obelela bibi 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 abinga wana pacho Tu dis Tu es à l'aise? Elle voulait passer là-bas. C'est bon, c'est bon, c'est bon, merci. Merci, bisous. Passer Elle, elle voulait passer. Non, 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 tu veux passer? Non, je suis fatiguée. Ah, oh là là. Eza nini abiri? Il est, il est occupé. nazosolola na ye aza ndeko aza mwasi ya ndeko ya lekechu naosolola ne aucune intention mauvaise na kati te mais alobi elle est fatiguée fatiguée lokola nanga nga nazalaka na oyo aza ne vierge olali nde yango nde likosa 3 jours ya consultation 3 jours yo na 3 jours wana de olinga janvier makasi otyeli ye mpe alibela soso donc alialisukango fi bana libela wana ida basi na ida libela mwasi wana kwanga ozofungola prese boni bajekwanga ekoki bajana na kwanga nga leke baoya na mosu ti oliaka da mosu ezoya ive bazona bakwanga abiri wali bafufu olia fufu Oh, papa. Mais les foufous et lolo, moi je vais manger comment les foufous? Ah, oui, au ma belle. Les foufous, ah, les ketchup. Les foufous et lolo. Yves. Kata mo bina katikati. Yves. Janvier, Les foufous et lolo. Ah? Les foufous et lolo. Nini? Ok, botika ba jana bosa. Alia na sanalia légume te nga légume na ngai yango moto azwa soso te voilà 1500 pilipili piment eza Jonathan tu peux les deux Jonathan Jonathan APC ekoki Vous avez combien 3000 Jonathan dans le piment le prix. Oyo ya ça veut dire que ya oswa. Piment doux. Osoki makolo boko te wa nani kare. Ok makolera ezali. Bébé, prends l'assiette, tu veux manger, non Tu te sers Yaya, wana mwa mwasi oluka libala, eza na mosuni ya moke mpo tosepela topia mbongo. Obandi na mosuni ya moke totimbeli yo a po mbongo mobali ya yo te biso na famille tolobi yango so tokoma kaka bandoki ya yo okoma ministre. Awa jada balingi makasi. Tani oyo ezalaka mwasi. Ah ah ah, Jonathan. Ina ba na ba yane fashion. Basoso ya ah, ah. Bozo yo tiki ya komi soa. Te poso. Ah, oza linga legume. Ebi legume eza bien mpo mokolo. Ya Miriam mpe ka wadol yeyo. Ya Miriam mokonzi. Ma grande sœur donc toza valide. Bawelela biso. Ça va? Ekanga mpe ekanga tirche. Lekechu. Mais Abir, sele mangaya lelo pa. Sele nani? Sele mangaya mokonzi ya Turquie, abi passeport na kangisa na obanga. Bamoyela biso. Yebisa ke non Rena Bire. Baoyela biso. Ba toke Turquie to Afrique passé ya kumu. Hein? Ina na to fête wapi? Po sele mangaya ba ba jojo nkulu. Wana makambo wana na ba patch mana depuis pareil. Na ngai liboka soso me naomona ngo esu clair te. Te poso, bokenga baposo ya soso. Mwa caméra ma mission te kati mopile, bakwa mapile. Allez passer Lolo le boss. Eh patient Lolo. Lolo. Mm. Manager LK Lionel Kambi. Lionel Kambi. Lionel Kambi. Aza ne aluka bala. Ah, aza toujours dans les bons. Kuna osinya ba contrat na voyage. Aza sous charge na bino nyonso na avril. Botonga nga te mpo bino vi na bino yango wana koto. Bon ata botongi nga. Ozina mikuwa. Nini? Nacho pima. Yo pipi nde eza yo kotoka te mpo nde oya kolala mwasi na Ta sœur, en tâche quoi. Na bakamera bozonga bana. Bakoti na chambre hotel. Papa mokonzi. Papa mokonzi. Responsable, donc on s'est comporté le roi Mouta na bana 3. Nabotani na te vierge. Tebike makambo kobala wana elama ba temps par temps. Ba biso ba rena. Yasaki na sili boye ndeni. Nani? Yasaki na otia mbola. Eh, nayebisa bino. Yasaki na. Tala. Ya Sakina. Yoka nanu. Ya Sakina oya mukolo obanda TV nga na no mwa muke na otalo na otalo na TV na oloba français papa biso si tu as Bamisia Lacoste bayebisina babiyo na ya Sakina kuna na repa Lacoste. Sikoyo ya banda ne TV kala. Obenda nga te po ya nini? Yo era no lali. Ya banda TV kala. Ya Sakina o. Ye wana ex kipekapeka kipekapeka etikali na 2017. Ya Sakina. Ya Sakina siliki bozobwaka mwana wana ndenge nini ngai naza na eh, ngai na plus que star yo moni ngai linzanza mama kibombanda nini na tai wana omonaka bien bamonaki na yolo nongo likolo ya weba vraiment masakino c'est pas vrai ngam na biso masakina siliki ngasko naoleka siko bien ke yaya wili musheni amona mpe kuna libama kaka ngai mbebonanga ofibaka fibaka fibaka nini nafibaka de gloss jackson anana allergie osaka oleka bakenga tikala mais impossible au nom de Dieu impossible eh prince akoboma moto mpona mpola ngai nayebisaki yo nesona nda na lèvre lobi namoni na match de plus nesi olasa bino match akufaka nazongisa eko Musa mati wana mutu na yo banda kala. Ya yolo. Ebuka somo. Mataki nga kufa na bina stela nda boyo so eza nini susu. Manusengelela nga pardon. Oyebi yango kolinga mwasi moko asali erreur bakangi foto na makolo tala makolo x carré. De grand liyanzi namoni wana non non non. Nabenga tika elobi aya donc eza sele ba très intime. Ah. Mais ye vraiment alobaka ye bana banda makambo yango kala sans aspect sans impact. Eloko eza kobotemela famille. Kobota. Koyebela ngonga. Bona bana sans aspect. Entre mardi mercredi bokona jour moko wana ta namema bino na bamanse bino bilongi mosika koleka aéroport. Wana ozongisa nga lira kokende so Dubai. Bamanse bino basala bino bamanzaka molobi ya baplan na bino tobengi ya tokoma mardi. Entre mardi mercredi. Ah, sponsor officiel. Mais toi ba mabe ya. Tuna ke match de pluie. Na yeba je tozalaki pa ba ba mobe. Eh nga na komi kaka. Mami biku ya kimi ba mo. Eh. Eh azalaki mami biku ya kimi. Oyo tozalaki bana na bango wana. Jeunesse nyonso ye pembeni na nga. Ya Sakina no abengisa ye wana. Babebi ya mokolo aza na cachet lipeka. Ah, ana lingo. Sakina nde apesi position kuna. Eh. Na babengi te. Ah. Na moto amema ya Sephora. Oh. Eh, mais bon, na pena na bima ni qu'est-ce qu'on fait na Sakina wana ya malemba. Bon. What a alekisi. Mais tantine passer mabe. Leketchou, oza na mousse. Na temps normal tantine ifaki amema Vincent na ye Sakina. Mousse. Na Vincent. Ndenge Yango lo wana so papa chéri. Leketchou mousse yango ezali. Leketchou. Mousse yango ezali. Mousse. Ya lisolo asolo oyoka nde pa Leketchou. Leketchou malembe na Considération déjà. Oza mwasi na kala Londres. Kasi yango na toni. Non, elle a peut-être fait un pas. Eza fiançailles. Non. Officialisé Hein? Je suis rassasié, man. Yo mpo opredote olingo opredote no prince obala ye te. Eza officiel. Tina maboko ya leta. Toke tina cimetière. Tina cimetière la nécropole. Bye bien. Tanze moyembeli nga. Bolingo ya nga na Leketchou bakobelela botika nga Leketchou tobalana nalingi Leketchou asalanga bien. Tala niveau. Kana mbeto. Okeba. Bayo mona ba mai na ye. Ba mai. Mais na suka azaki mosala jour yango. Onika mwana ngo bela. Mati kutu bien. Citron. Ozo balancer. Joata asunga ye dani eloko moko mpona balansaka ye. Nde ozo balancer ozosimba ye. Balançoire. Ao balancer. Mabire. Passeport okoma na aéroport belongi echange. Ekomi ya mati. Po triki osala makambo ba passeport na bino nga na fete Tokende te. Balidia Kapashika d'abord solution ya passeport dans 2 4 jours. Voyage Angola ebebise na teinture. Lidia Kapashika c'est faux. C'est vrai non? Del Pirlo, Mourinho, Cristiano Ronaldo. Okozwa solution to te. Mission toaleli kuna ya déjà. Et puis faut mona bilamba alataki lokola moto auti kosala Ata bajoueur ya tele match bien. Ouais. T'es soumis. Ah, veut dire que tantine kitoko afandaki ya mobali ne yo. Ah, tantine kitoko afandaki ya. Te, ah, nga alingaka basi te. Ya tondo mo te pantalon. Nga makambo ya basi. Eza da élevé na likolo. Pantalon eza déjà élevé. Na élévateur. Élévateur. Yeah. Edi verre yango na sili wata. Chou, tielanga mpe sauce. Mais I'm come from is the new. Oui, te ya. Is the new. Ouais, huile de feuille. Yeah. Janvier ekoyoka soji te lia. Ah. Ok. Otondi. Okwanga moke mpe ebele. Javier azo déclaré biloko kolia. Javier! Anana! Nicolas ala nsima kamera azolia toyokangaka kati te oyo alaka bomona elongi nango kati Nicolas Mokonzi. Esimbelenga pour la main magique. Boka ba œuvre na yo. Tala lelo. Lydia Kapajik. Paola Chenel Kilo Londres Gauthier Bell le boss des boss. Eh, donc Junior Kabananga. Maman Chantal Mampouya. On est en plein tournage. Mais maman, j'étais avec BM ce jour. Elle Maman Tokos. Eh, tout quoi apela Karim Mokonzi. Ça va bien, maman. Hortense Kambi. Maman Hortense Kambi. Mami, ye koko. Mami. Eh, omela mai na kopo na nga mami. Ah. Ah non, plein tournage. On fait le tournage réalité. Je vous rappelle, maman. Ne dis pas trop, je suis en famille. Mais là, c'est normal, il y a des chances. 2018, bato baobakisama kaka. Sele Mangaya ye mokonzi ya Turquie aye age fafa azalaki. Ti oloba makambo ya Sele Mangaya wana tomona tobetaka. Ozo comprendre. Bon, c'est Fabrice. Omona clair. Claire. Bongo aza problème. Nayebisa ba passeport ndenge tozwa visa ya Turquie. Tokosala une année. Oyo na atie tembe. Atie tembe. Oyo atie tembe mpona Sele Mangaya aloba. Naobenga ya pleine en pleine force. Sele Mangaya. Ngabire émission ça yo ça cet élément lelo. Mwasi na ye. Cameroun, eh couple, eh todonga na. Yo to bakaya ye bongo yo lala na hotel ba 11h. Basukele bayebisa basuka kobima 9h. Yo abima 11h mo bayebisa futa mbongo oswana na. Fois bien na soyo. Sele Mangaya. Ouais, toza en plein tournage, eh. Biso nyonso équipe nationale awa. Karim Mokonzi, Babiri, ba Cynthia Wado toza. Nalo ba Sele Mangaya, bato baboya na bango. Oh visa wapi, azui wapi ngapi. Ah, nazo benge, nazo benge toza en plein tournage télé réalité. Sele Mangaya loba Karim na oyoka toza biso nyonso. Azoyoka yo. Eh. Ya sele kasi. Eza posa ya manga biso. Nayebisi bango tozo fete paki kuna biso nyonso équipe nationale bazoboya bio tomoni te osengi biso passeport yo loba na mpo toza tele réalité. Ya sele. Ya sele. Ya sele. Merci toyaka ebo wester kasi ya sele. Ba outi nde na wester. D'archive. Ah. Ase rappeler sur le terrain. Ala dépassé, ala dépassé. Yamanga tika boye. Ya sele. Ya sele. Bawa. Ya sele ya komi yoka YouTube. Nde esika bato bloke. Obloke mission wana. Ole mpe koke. Okende kasi. Natika bainvite na ngai bavanda. Yango mpe nalowisaka. Ofedi mwanga mopema. Janvier, na place oswana na bareception. Yo opesaka kuna mwa 20 otyela moitié. Ambiso olekisi bazere. So mpe na butu exagéré nabaki koto.